Bazali lisusu bato mibale te ndenge babalani, kasi bakomi bobele moto moko. Aleluya! Amen. Amen. Makomi elobi: Oyo Nzambe akangisi, moto akabola te. Kasi ntango oyo tozali, ndeko na nga, makambo ya koloba te oyo Nzambe akangisi, moto akabola te, etikala lisusu te. Bamama, likambo etikala lisusu te. Esengo ezalaka kaka ntango tozobalana, bazoyembela biso nzembo kieseki tuzietele, tozokɔta na esengo. 2 mois kaka, 3 mois, mama ye, makambo ebandi kochanger na kati ya ndako. Ndeko na ngai, zwa mobali na yo ndenge ozwaka Yesu Kristu, motu ya lingomba, mpo na kati ya ndako mobali aza motu na kati ya ndako. Na lingomba, Yesu moto azali motu. Yango na zwa mobali na yo ndenge ozwaka Yesu Kristu, motu ya lingomba. Soki mobali to mwasi atosaka Kristu, ebongi tobosana te bino na bino. Tala makambo ezomonana na ntango oyo, ntango babalanaki, bavivaki na pasi mpona kozanga makoki. Kasi ntango Nzambe apamboli mobali, mobali abandi kokende na banzela mosusu. Bandeko nanga, makambo ezomonana mingi na mokili. Ntango tobalanaka, esengo lebiso le bokobalana, bozalaki na makoki ya kokoka te, bokovanda malamu. Lobi soki mobali akoki kaka na makoki, mapapu mpe esali nini? Emati. Ayebi lisusu Marie Jeanne oyo ye bavandaki na ye te na ntango ya pasi. Akei koluka Isabelle, mwasi ya ndako, akomi papier hygiénique na kati ya ndako. Akoki lisusu koloba eloko te. Mpona nini? Mobali amati déjà mapeka, asi azwi Isabelle mpo azali lisusu mwasi ya ndako, atikali lisusu na valeur te. Ntango mobali ayaka na ndako, akoki kolia te mpo bilei oyo elambi Isabelle ekomi kolumba solo. Na mbeto akolala lisusu te mpo mbeto lisusu ekomi solo. Problème na ndako eyaka te, eye mobali abimaka na ndako te, abimi, akei kokota libala epai ya Isabelle. Mpo na nini? Kisi ya Isabelle ezosala, moyen avivre lisusu na Marie Jeanne ezali te. Ndeko na nga, eza na basi oyo baza mitu makasi, oyo bandimaka mabe ya mobali te na kati ya ndako. Okomona akei kofunda mobali ti na mosala epai mobali asalelaka. Lobilobi mobali balongolaka ye na mosala te, balongoli na mosala. Lero akolongola na mosala, mbongo ekosila. Nini? Mbongo ekosila. Ntango ekosila, Isabele moye alinga ye lisusu eza te. Bandeko na nga, Isabele akoboya ye mpe akozwaka mwa biloko na ye, atieli ye na sachet noir, abwaki libanda, mpe lokola mbongo eza lisusu te. Amen. Zonga epai ya zoba ya mwasi no, nalingi lisusu te. Mwasi lokola apesa mesana na ye, ndenge atikala na bana na ye, bakotala kaka moto aza koya koyumbuka kuna na porte ndako na sachet noir, azoya lokola soso abeli maladi ya kimbondi ya kikumba. Bamama, ezali mpasi na mibali. Mibali ebele bokobanda na souffrance, mais lobi kaka soki azwi, mama, makambo nyonso na ndako ebebi. Alleluya. Akoki kozwa mosusu mpo mosusu wana alia yango. Moto obandi na pasi alia te. Amen. Yo te alia yango. Mama, tala nanu mibali oyo tozomonela pai. Yo okoboma nzoto na ndako. Mobali na nga, ndenge tobalani, faut alia kitoko, faut alata kitoko, faut asala boye, faut azongisa boye. Mais mokolo akozwa kaka, mama, nyonso wana yo mwasi osalelaka ye ekendeke na mai te, eke na mai. Yango wana tokeba, bamama, tokeba. Mobali azongi na bilamba na sachet ya noir, akomi kovandela yo na ndako lokola mwana mosala, mpo aza liso na ndenge ya kosala te. Alleluya! Amen. Amen. Ndako. Alleluya. Mbangu mbangu kuna, lokola esili, bazongisi na ndako, akomi lokola mwana mosala na ndako. Amen. Avandi. Amen. Ndeko na nga. Mibali bazali na ba erreur ebele. Soki azwi kaka azwi motu mpe ezwaka trouble. Mpona nini? Azalaki nango, ntango azwi yango, motu ekomi na trouble, makanisi ekomi kotelengana. Mbongo nakomi nango, nakosala yango ndenge nini? Mama, yango wana, bandeko na nga ya basi, soki obeti libaku ya ndenge wana, tika ye akende. Kolanda ye te, kokipe ye te. Amen. Aboti na ye mapapu mpo azwi mosolo. Alleluya. Mokolo ekobebela ye, ndeko na ngai, ye moko akoya komizongisa na ndako. Mpona nini? Ebebeli ye kuna epai ye akende kokɔta libala, mbongo eza lisusu te, babwaki ye libanda lokola liboke. Ye wana aza koya kozongela ye lokola soso ebeli maladi ya kimpumpa. Na ntango wana, ndeko na nga, makambo ekochanger na kati ya ndako, mpo yo okomi kozwa ye en charge. Epai abandaki kobengela Marie, epai abandaki koyinela yo Marie Jeanne, sikoyo yo obaluki, ekomi kaka mama, mama. Nasala na yo nini? Respect kotaka te pa Marie Jeanne, respect koti. C'est la vérité. Ya respect koti na kati ya ndako. Marie Jeanne atia bilamba na ye ata na mashini mpo asukola ntango nano apekisi mashini te, eyokaka mame namoni atiaki bilamba na mashini, nakopekisa mashini te, sala. Amen. Sala kaka. Lero lekomi sikoyo mpo tobondela Marie Jeanne mpo azongisa kaka motema nsima ndenge bozalaki. Obosani oyo yo otikalaki kosala ye. Alleluya. Obosani, oyebi yango lisusu te. Bamama, yango na tokebaka, bamama tokebaka. Wana yo mpe ozwi motu makasi, ye mpe lokola asalaki ngai, ndenge na ngai mpe sikoyo nazwi motu makasi mpo ayi kozongela ngai awa lokola soso ekufa kala. Yango na sikoyo mpe komi tour na nga. Salisa problème te, mama, salisa ye problème ezali te. Soki olingi, omonaka soki amoni mwasi alingi abima, mame, namoni elamba olatika, nasepelaka nango, kende kozwa elamba nanga, nasepelaka nango. Kende kosepela na oyo ya Isabele, yo kosepela lisusu na oyo ya ngai ndenge nini? Makambo echanger na kati ya ndako. Amen. Kaka lokola mwana moke, mwasi asalaka boye: mame, ntango tobalanaki, obengaka ngai mama te. Amen. Obengaka nga Marie Jeanne, obengaka ngai Ana, obengaka ngai Hallelujah. Germaine. Ekomi mama, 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 nyonso wana eza flatterie. Amen. Aza lisusu na epai ya kokende te. Yango wana kombo ya Marie Jeanne elongo na monoko, ekomi kaka mama. Ntango kobamba ete ngai mama nabotaka yo, omemi lisusu nga. Donc ezali mpasi, bamama na ngai. Yango wana mama amataka mpe mapapu te, amati mpe mapapu na ntango wana. Mpona nini? Makambo ekomi revilla volta. Bamama oyo bamama oyo bazali na bizaleli wana, bazali mobali na ndako, mobali mpe na libanda. Alleluya. Amen. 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 Bizaleli wana, mobali libanda, mobali na ndako. Amen. Oyo ayaka na ndako, asa présenter ye na mobali lokola prime na ye. Mobali na nga oyo azalaka prime na nga, mwana kingani na nga, atikala na Kongo, mwa yo oyeba ye eza te. Amen. Prime na yo, ye mpe abandi kozwa prime wana, famille ya mwasi, nzoka nde azalaka mbanda. Yo Alleluya. prime ya mwasi, okomi mpe kovanda na ye na ndako, prime ya mwasi, prime na ngai, ya mwasi na nga, nzoka nde azalaka na ye mbanda. Mobali mpe azwa ye famille ya mwasi na nga, moto nyonso akotonyaka te azalaka famille ya mwasi na nga, ndeko nde azalaka mbanda. Soki bayebisi yo te mbanda, okoyeba ndenge nini? Bayebi na ndenge ya kopesa, bayebani na ndenge bapesanaka basignal na bango na miso. Mama, miso bomonaka epesaka basignal na ndenge na ndenge. Ata bato ebele oyo bazali wana, soki bobweti kaka miso, ye moko amoni kaka so obweti, ayebi ke ndenge abwetili miso wana ezali signal ya boye. Amen. Asali miso, ezali signal ya boye. Donc basignal nyonso kaka na miso. Soki omoni kaka ndenge wana, mama, signal se epesami. Ye moto azali na bozwi na ndako, mobali akoma lokola mwana mosala. Po basi mosusu pe tango amoni ke aza na bozwi, mobali na ndako akomisi ye lokola mwana mosala, po mobali aza na eloko te na kati ya ndako. Po na nini azali na eloko te? Mwasi moto asalelaka ye nionso po azala, po soki mobali mwasi asaleli ye nionso te, moyen azala eza te. Po soki abimi ata na balabala bamoni ye, bayebi kaka ke papa Kingandi ake na makambo, bazomona ye papa Kingandi. Kasi nionso wana pona nini? Muasi moto azosalela ye po azala. Po soki muasi aboyi kosalela ye, moyen azala ndenge wana bamonaka ye ezali te. Po amonana na miso ya bato, muasi akomisa ye esakanelo na kati ya ndako. Pona nini ye aza nango te? Muasi moto akoma na yango, makambo esi esali revue la volta, sikoyo muasi akomi kosakanela ye na kati ya ndako. Ndeko na nga, mobali basakanaka na ye te, po oyebi ya lelo, ya lobi oyebi yango te, Amen. po ezali ya Yesu Klisto. Aleluya. Amen. Amen. Tango bobalanaka, tala esengo ya ndenge wana, soki balobi na yo Toko louer salon ya ata ya 50 personnes te. Tala 50 personnes eleki moke. Faut to louer kaka salon ya 200 personnes ndenge bakoyeba ke nga na yo tobalani. Libala ya bosembo, libala ya esengo, libala kati na Yesu. Amen. Eh, bobalani, bo louer salon ya 100 personnes. Pona nini bamona bino malamu ndenge bino bobalani. Problème eza te. Okokoma na ndaku 3 mois pamba makambo e changeaka te ebandi ko change ndeko na nga alleluia. Amen. Mobali wana kaka mpona abandaki kolinga kaka mobali wana mpo azalaki na mbongo. Alleluia. Bolingo na yo ya solo, bolingo ya solo azalaki na ye na yango te na pa ya mobali. Abalaki ye kaka mpo mobali wana azalaki na mbongo mpo bakoka koprofite mbongo wana. Mobali aloba na ye kutu boye aza kutu ata na ntina koyoka lisusu mobali te na kati ya ndako. Oh, tobalani lobi na esengo, salon 50 personnes olingi yango te, olingaki ya 200, sikoyo leki 3 mois kaka makambo ebandi change na ndako. Mpo na nini? Bolingo ya solo ezalaki na mobali wana te, azalaki na moto na ye oyo azalaki kolinga na libanda. Moto wana mpe asistaki libala na mpe ndenge ezalaki. Yango namonaka bamama na ngai Kasi pe toza na makambo ebele. Tango ozo balisa pe mwana na yo mama tunaka mwana na mwana na nga olingi penza mobali oyo ti na liwa ndenge tokendeke komikanga singa na eglise po eza na basi mosusu tango azobala mobali na azolingi kaka pona mbongo alingi ye penza na bolingo ya solo te tango bakobalana mbongo nionso oyo ye azozwa epa mobali azopesa pe na mobali wana azobongisa na ye mobali wana. Ale lobi lobi makambo echange na ndako, mobali aloba nde kaka boye alingi te, mobali asala kaka boye alingi te. Nzoka nde azalaka na oyo ye atiaka motema, oyo azolia yo pe mbongo. Ndeko na nga ezali pasi ba mama, Amen. Ezali pasi. Liboso na nga, liboso na bango wana, nakobokola. Soki mobali ayeli ye bana oyo abota liboso na mwasi mosusu.